Alléluia. Glory, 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 glory. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, que la paix, la joie, la protection divine de notre Père, le Créateur de toutes les choses, et de la partage à mon abisso, partout vous nous suivrez, dans n'importe quelle ère, où il y a comme la bino ici quand tozwami, nkolo na lola amona abomba pote ya za malamu ya za bolingo. Mais bien aimés, nous sommes encore là aujourd'hui pour nous parler de la part de notre Seigneur. Ye oyo azali nzambe akotikala nzambe. Frères de Lord pote ya za malamu. Eza lisusu wa bino mama Nathalie Adassa. Na lisusu liboso na biso mpona kolobela toujours de la part de l'Éternel. Parce que Christ nous a dit dans le livre de Matthieu, allez partout dans le monde, enseignez-leur de connaître ce qu'il nous a enseigné. Alors nous sommes là pour parler de la part du Tout-Puissant. Et la parole nous dit encore que la foi vient de ce qu'on attend. Ce qu'on attend vient de la parole de Yahvé. Alors, oyo toyokaka nde yango eyaka ya kondima na biso. Eza mpe na bamisusu oyo bandimaka te, oyo eza na bamisusu oyo mpe balingi na bango na place ya baloyenge ke bazwa oyo ezopesa na kati na foule, oyo ezopesa na kati na loyenge, oyo ezomema bato mpona kobake tu seras. C'est ça que d'autres gens aiment. Mais il y a certains gens aussi oyo balingaka na bango na place ya kimia, na place ya malembe, na place ya foule te, na esika oyo eza ya kimia nde esika nkolo na biso amimonisama me bien aimé. Tokoki koluka toluka nkolo na kati na foule, tokoki koluka toluka nkolo na kati na baloyenge na wenze, mosusu okomona ye te, me ye azalaka esika ya kimia. Alors ntango yo oza na kimia nde ye akoya mpona kolobela yo mpo oyeba oyo ezali vérité. Alors lelo toye lisusu liboso na baécran na biso par la grâce de tout puissant, nous venons aujourd'hui pour nous parler de ce que nous disons. Regardez ce que vous devez savoir. Regardez ce que vous devez savoir. Totala oyo esengeli na biso toyeba liboso mosusu toyebaki te, mosusu bande koyeba te ezali nini, me naye koyebisa ndeko moko otala oyo esengeli na yo oyeba. Me bien aimé, de regarder ce que nous devons savoir. Eza na makambo mosusu toza kotali olekisi yango, eza na mosusu mpe mosusu tozotala oyebaki te, na ntango yo otali nde oapprendre mpo obongisa na mbala oyo ekoya. Mais par la grâce de tout puissant toye lisusu konetola nkolo, toke konetola Yahvé oyo toye koloba de regarder ce que nous devons savoir, ke ye amimonisama, afungola yo miso, afungola yo matoi, afungola yo boyebi mpo oyeba omona oyo esengeli na yo koyeba. Me bien aimé, parce que soki nkolo afungoli miso te, soki nkolo afungoli matoi te, okobanda kotala, okobanda koyoka, me okoretenir eloko te. Me mpo na bolingo na ye koyebisa ndeko moko oyo aza na besoin ya koyeba busolo, ke yoka video oyo ntina suka, okozala jamais déçu par la grâce de tout puissant. Toke kobondela koyebisa Yahvé azwa contrôle na nyonso mpo ende azali nzambe. Alléluia. Tobondeli notre Père qui est aux cieux, Papa, que ton nom soit sanctifié. Kumbama na mokena likolo na se. Le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob et Israël, yo oyo ozali mpe okozala ozala toujours. Papa, na nzela ya maloba na nde toye nkolo yo lobi ete tu es la lumière du monde. Yeshua yo nde oza lumière éclairé bavi na biso. Fungola matoi miso na biso mpe Yahvé toyoka tomona oyo olingi biso tosala, mpe mitema na biso eyamba mpe etya na mosala. Car ta parole nous dit, Seigneur, heureux c'est l'homme oyo azali koyoka mpe azali kotya na misala. Papa, toyoka mpe totya na misala echange bavi na biso mpo toyoza malamu. Saint-Esprit de Dieu, mon premier partenaire, zwa contrôle na nyonso Yahvé. Nga nabunga yo nde mimonisama, yo oyo olobaka lolenge ya bato te, yo nde opesaka bomoi. Kolo moto apesaka kufa, yo nde opesaka vie, parce que tu es la vie. Papa, pesa vie na ndeko mwasi ndeko mobali nyonso oyo akolanda. Papa, mimonisama mpo tozali nzambe, okotikala nzambe na mabota moko na moko. Pesa kimi esika kimi ezangi, pesa esengo esika esengo ezangi, pesa joie
pesa amour esika oyo amour esilaki esika désespérance ekotaki nkolo leka na kopesa susu bolingo pesa espoir na vie oyo eperdaki espoir mpo te yo oza nzambe na nkombo na yeshua nde tobondeli amen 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 mes bien-aimés comme j'avais dit dans le début que aujourd'hui dans notre émission regardez ce que vous devez savoir toye aujourd'hui pour parler d'un sujet très capital, très capital, mes bien-aimés. Pourquoi? Parce que nous voyons que beaucoup de gens, beaucoup de nous, toyebi ba commandement ya nzambe, toyebi mibeko ya nzambe, beaucoup de nous, toyebi à partir des six derniers commandements de Dieu, mais des premiers commandements, de près des 4 premiers commandements de Dieu, beaucoup ne savent pas ça, mais bien aimé, mingi ba yebaka yango te, yango lelo toye na regarder ce que vous devez savoir, toye ba mukie sur mibeko na nkolo, sur les commandements de Dieu. Aujourd'hui, par la grâce de Dieu vivant, nous allons parler du deuxième commandement qui est titulé tu ne te feras point d'image taillée. Oye kola lobi ke bokosala ba image taillée te. C'est là que nous allons parler de ça aujourd'hui, mes bien-aimés. Zwa biki na yo, zwa stylo na yo, mes bien-aimés, prends ton note de lire, de vérifier les écritures, parce que na yango nde sala ke to learn, to apprendre. Tant tozo yoka toza ko vérifier l'écriture na biso, yango nde ememaka tindaka ke tokola lisusu na kondima. Tozala kaka te batu kaka ya koyoka, mes bien-aimés, mais tangu tozo yoka, toza ko vérifier na l'écriture, esika oyo eza na écriture, oyo yo moni ke eza promesse oyo nkolo apesaki, mes bien-aimés, okleme yango, oyo moni ke lolenge bandeko na biso batambolaki oyo esepesaki nkolo te, senga makasi na nzambe, loba papa pesanga makasi, afin que natambola lisusu na makomi na yo, natambola selon ta volonté, selon ta voix et non les voix des hommes, mes bien-aimés. C'est là que tokolonga pe tokomona bokonzi na likolo. Alors comme nalobi tokokende kotala na mokanda ya Deutéronome 20, tokobanda na première verset et puis to sauter, to continuer oyo ezali de 4e à 6e verset, tokotanga na Deutéronome 20 première, après totangi na première, après totangi na 1 ti na 6e, totangi makomi na nkolo ke ndeko nyonso oyo azwi totanga elongo po te ye aza nzambe. Nous lisons la parole du Seigneur. Alors Elohim prononçant toutes ces paroles en disant, tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux et qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point, car moi l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations envers ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Alléluia. Oyo za makomi, oh la parole que l'Éternel lui-même a prononcée dans sa bouche, au milieu de tous ces peuples, tous les Israélites qui étaient sortis dans le pays d'Égypte. Bango nyonso bayokaki ye nkolo alobi maloba oyo na kati na monoko na bango, pour dire que peuple Israël, mes bien-aimés, ezalaki entouré na bato oyo bazali kogumbamela ba image taillée, bato bazali kogumbamela ba bikeko. Alors Israël ezalaki entouré na bango, bato bazali kogumbamela bikeko, bazali kobenga bango pe banzambe na bango. Tu vois, bazali kobenga bango banzambe na bango. Yango pourquoi nkolo tango abimisaki bango na Égypte, nkolo aye kopesa bango mibeko, alobi mutu moko te akoki kogumbamela ekeko, mutu moko te akoki kosala image quelconque po akomisa yango ke eza nzambe na ye. Moto moko te akoki kosala po foto moko boye atie foto wana na ndako na ye alobaka ye nde aza nzambe na ye. Mutu moko te akoki kosala ate eloko mo représentation moko po akomisa yango nzambe na ye. Soki tomoni nkolo alobi ke tu ne feras point l'image, kofaire
eza déjà kofabrike, okoki kofabrike eloko moko te mpo okomisa yango nzambe. Okoki kosala eloko te moko te. Peut-être tu peux me dire, mais nga na fabrike na ngai eloko te, nga naza na banzambe mosusu te oyo nga nazogumbamela, nga na fabrike eloko te. Mais bien aimé, peut-être oyo komona kofabrike te, mais nakoki kopesa oyo eza exemple moko. Exemple yango baneti portable. Lelo na ta oyo bato bazosimba baportable ekomi banzambe na bango. Mutu azotambola okende partout na portable, mutu aza kondima na ye abosa na Bible, mais portable ye akoki kobosana yango te. Mutu akoki kondima abosa na Bible na ye, atia Bible soki wapi, atika Bible na ye na ndako, mais aza kotambola na portable. Tokomisi na place tofungola buku esantu totanga, tokoma kofungola baportable na biso. Tu vois, tokoma kofungola baportable na biso. Ozolala na portable na yo, ozolamuka na portable na yo. Soki réseau eza te, soki connexion eza te, omoni ke vie na yo eza ya kobeba, omoni ke ozokovivre sans connexion te. Pourquoi? Parce que yango nde ekomi nzambe na yo. Ça le savoir, mes bien-aimés. Eloko yo ozolinga mingi, eloko eza na kati na yo, yango wana nde eza nzambe na yo. Alors nkolo alobi tokoki te kosala image taye, tokoki kofabrike eloko te tokomisa yango nzambe. Donc ekozalaka eloko motema na yo ezali, yango wana nde ezomona ke ye nde eza nzambe na yo. Praise the Lord. Tokoki te, mes bien, mais voilà pourquoi il y avait interdit de faire l'image taillée pour l'adorer. Tokoki kosala yango te, yango nkolo apekisaki tokoki kofabrike te. Bantu bakoma kosala croix. Omoni croix na yo kaka, croix oyo bato bazotia yo lobi non, comme Christ était mort sur la croix, laisse-moi prendre cette croix là, alors je dois les mettre dans mon église. Alors quand on regarde ces croix là, on voit directement que Christ qui était mort pour nous. Alors peut-être obi croix na yo ozolata na kingo, obi croix onga nazolata na kingo ezoprésenter Christ, tandis que Christ aza na croix wana te. Mes bien-aimés, regardez ce que vous devez savoir. Christ aza na croix wana te oyo ozolata. Christ aza wana te, mes bien-aimés. Mosusu na kati ya ndako na yo ozwa foto moko soi-disant ya Jésus otia na mire ya ndako na yo, mpo soki ozomona yango oyebi ke non, wana eza Christ, wana eza Jésus oyo bino boyebi ke eza Jésus, yango oza kogumbamela. Ozwa bafoto moko ya Marie otia na ndako na yo, otia bafoto, otia babougie, otia bachapelet. Pour toi yango nde eza Christ. Tu vois, nyonso tozosala eza ba image taillée, sans le savoir, mes bien-aimés. Ozolata nsusu bagi moko, eloko moko lingaka mingi, ou bien elamba moko yo lingaka mingi, olingi yango koleka ekomi nzambe na yo. Yango nde eza nzambe na yo, mes bien-aimés. Nakopesa mwa témoignage moko, nga moko nakendaka kosomba sapatu na saki. Comme nasombaka ngo te, mes bien-aimés, motema esimbaka te. Pourquoi? Parce que esilisaki ngai pongi, namoni ke fonga nazwa yango, yango wana ezalaki nzambe. Mais comme nzambe aza malamu, nasombaka te, mes bien-aimés. Eloko yo ozolinga mingi, yango eza nzambe. Eloko yo tie représentation moko quelconque na ndako na yo, na mire ya ndako na yo, olobi ke oyo nga na telemisi yango nzambe na ngai. Natie foto ya Yesu na ndako na ngai, natie foto ya Marie na ndako na ngai, natie croix na ndako na ngai, to na église na ngai, yango nde ezolakisa ke wana nde nzambe. La parole nous dit quoi, mes bien-aimés? Nkolo alobi na biso, levez vos yeux en haut et regardez qui a créé ces choses. Abi botombola misu na bino na likolo botala, nani moto asala biloko oyo nyonso? À qui me comparez-vous pour que je lui ressemble? Nani bokokokisa ngai mpona kokana na ye? Donc kolo alobi totombola miso likolo, totala biloko nyonso, nani moto akela yango? Nani tokokompare na ye mpo te bakokana na ye? Est-ce que ozokokisa nzambe na yo na croix oyo tia na église na yo? Ozokokisa nzambe na yo na croix oyo ozolata na kingo na yo? Ozokokisa nzambe na yo na baportable oyo ozosalela? Ozokokisa nzambe na yo ou bien na musala? Parce que komo kolinga musala koleka nzambe, ozosambela me bakanisi na yo eza na musala na yo. Pourquoi? Parce que okozala na retard, ozopréféré okoma musala na temps ya malamu
ke okende na ndako na nzambe na ta oyo ekokisami mpona kokende église oyebi te okendanga ta retard ça ne te dérange pas mais mpona kokende mosala okolongwa avant po koma retard te pourquoi parce que soki okomi retard bakokata yo bazeya bakokata yo mbongo tu vois soki bafutaka yo 10 na ntongo okomi retard balongoli mtu ine balongoli yo demi-heure okotikala na mbongo mokie tozotombola biloko ya mokili na place ya nzambe tozogumbamela biloko ya mokili na place ya nzambe na Ésaïe 40 mes bien-aimés na Ésaïe 40 25 à 28 la parole nous dit Seigneur alobi à qui me comparez-vous pour que je lui ressemble dit les saints levez vos yeux en haut et regardez botombola misi likolo mpe botala nani oyo asala biloko nyonso donc eza ye nde moto asala yango ye nde oyo biso esengeli so kondima ye nde oyo biso esengeli so togumbamela enoke biloko ya mokili me bien aimé alobi ye aza puissant ye azalaka na defo moko te epa nzambe na biso defo eza te tokoki mpe komeka koyeba mayele ya nzambe te parce que aza nzambe ye abongwamaka te parce que aza nzambe ye achangeaka te mes bien aimé on peut pas sonder son intelligence on peut pas mes bien aimé faire l'image taillée pour adorer dans sa place okoki kosala image taillée te mpo ogumbamela yango na place ya nzambe okoki te mes bien aimé soki yo oza kosala baimage taye soki yo omoni ke croix oyo ngai natya na ndako na nga croix oyo ngai natya na église na nga yango nde ezolakisa ke yo oza mosantu me bien aimé eza yango te nkolo aza na besoin mitema na biso aza na besoin na kati ya mitema na biso aza na besoin ya bacroix te aza na besoin te nazwa foto moko boye mpo emona ke ye nde aza nzambe to eza te nalakisa bato foto moko mpo bato bamona ke ye nde aza nzambe na nga na kati ya motema na nga na kati ya motema na nga nde esengeli koyeba ke ye nde aza nzambe na kati ya motema na nga me bien aimé na kati ya motema na nga mpo biso toyeba ke ye nde aza nzambe me bien aimé na kati ya mitema na biso ntango tozotambola na kobanga nzambe yango wana nde tokoyeba ye nde aza nzambe na biso ye nde oyo biso tozosala nini toza kogumbamela abi à qui me comparez-vous puisque je lui ressemble à qui me comparez-vous pour que je lui ressemble na nani oyo tokokokisa nzambe na biso mpo te tokokana na ye na nini me bien aimé est ce que eza na sapin na décembre bato oyo bazwaka basape botie na ndako bolatisi yango babiju botie yango baor botie yango minda eza kopela bolobi ke non parce que tozocelebre oyo eza noel bamosusu balobi non toza na shwa kosala te mama toza na bana soki tosali yango te omoi te tokozala bana bakosepela mpenza te parce que bana baninga bazosepela ntango bakozonga na baklasse bakotuna bango boni na bino na noel bosalaki ndenge nini alors mwana koloba ke biso batiaki sapin balatisaki batiela biso bakado omongi kosalaka meme ke bana na biso bayeba ke tozobokola bo meme na bapoto mpo nini bayesa mpe baninga na kati tomema bango différentement mais bien aimé oza kotosa bato to oza kotosa nzambe ozotosa bato to oza kotosa nzambe ntango ozotia sape ntango ozolatisa yango na ndako na yo mais bien aimé ye nde nzambe na yo oyo azwi place ye nde nzambe na yo oyo azwi place yo ozogumbamela tu vois nkolo alobi vous ne prosternerez point devant elle et tu ne les serviras point tokoki kogumbamela yango te mpe tokoki koservir yango te tala lolenge nini okomaka moto mpona kosomba babiju mpona kokende koluka sapin mpona kokende koluka basheneti wana baminda oyo batiaka na yango biloko ya kodekore ndako mpona kotia na sapin koma okendaka koluka tala soki ozangi eloko ozangi ata connexion ndenge nini osetrakasaka tala soki portable na yo ekufi ndenge nini okosetrakasaka tala soki tele na yo ekufi ndenge nini okosetrakasaka me bien aimé ozozwa temps ya kovanda liboso ya tele okoki kosala ata 4 5 heures oza liboso ya tele yango nde eza nzambe na yo eza mabe tokoki kotala information me okoki kozwa temps molai te parce que ntango ozozwa molai na tele yango nde eza nzambe no parce que motema no mobimba ezokɔta deja na oyo ozotala yango eza nzambe no me bien aimé bible tokoki kose prosterner devant yango te tokoki te me bien aimé toyebi histoire ya 3 hébreu
3 juifs, Meshach, Shadrach, Meshach et Abednego. La parole nous dit, Nebuchadnezzar, on est dans le Daniel 3, Nebuchadnezzar, asalaki wazalaki statue, asalaki statue poni po bagumba melango, alobi mutu akogumba mela statue wana te, bakobwaka ye na moto. Mutu akogumba melango te, bakobwaka ye na moto, mes bien-aimés. Bakobwaka ye na moto. Mais la parole nous dit, ces 3 jeunes, baboyaki kogumba melango, baboyaki mes bien-aimés, kogumba mela statue oyo, baboyaki kogumba mela statue oyo. Et la parole nous dit, Nebuchadnezzar abengi bango, malgré tout ba condition oyo bachaki, malgré tout oyo ba condition mes bien-aimés, balobi soki te tokobwaka yo na moto. Oh, la parole nous dit que to banga te oyo ezali koboma nzoto, esengeli na so to banga oyo ezali koboma nzoto pe na molimo mes bien-aimés. Nayebi te yo bangaka nani, nini ebangisako na vi na yo, ozobanga oyo azoboma nzoto parce que non so babominga na kotika bana na ngai, non soki babominga na kotika mokili, non soki babominga na kotika mwasi na ngai, non soki babominga na kotika mobali na ngai, ozotala oyo ezobangisa na mokili. Mais la parole nous dit, to banga nde oyo azoboma nzoto na molimo, kobanga te oyo azoboma nzoto. Alors 3 jeunes oyo baboyaki koyoka Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar abengi bango, alobi est-ce que c'est vrai oyo ngai na yoki ke bino boboyi ko adore banzambe na ngai, boboyi kosalela banzambe na ngai? Est-ce que ya solo boboyi ko adore statue oyo ngai na telemisi? Ok, bo get ready, bo se prêter. Ceux qui boyoki son de la trompette, ceux qui boyoki musique, ceux qui boyoki ba tambour, ceux qui boyoki ba instrument, bo gumbama, bo banda ko adore statue oyo. Alobi soki mozindo alobi soki bosali yango te, nakobwaka bino na moto, nakotala nzambe nini oyo akoya kobotola bino na maboko na nga. Oh, mes bien-aimés, mes bien-aimés, Nebuchadnezzar abosanaki ki azali kosadresse epai na nani? Abosanaki azali kosadresse epai na nani? La parole nous dit, ces 3 Hébreux balobi na ye, balobi na ye, balobi na Nebuchadnezzar, balobi na ye, balobi sachez-le que biso toza na besoin ko répondre yo te, toza na besoin ko répondre yo te au roi. Pona nini? Parce que biso yeba ke tosalelaka banzambe na yo te, tokoki mpe kogumbamela statue na yo te. Mais bien aimé, babangaki te, batalaki famille na bango te, batalaki baningo bazalaki na bango te, batalaki te ke baza kosadresse epai na nani, batalaki te bato bazalaki pembeni ya mokonzi, bango batalaki oyo azali moto, batalaki oyo azali le feu dévorant, batalaki oyo azali seigneur des seigneurs, batalaki oyo apesa bango mitindo na mokanda na Deutéronome, oyo alobi ke bokoki kogumbamela bikeko te, oyo alobi ke bokoki kozala na banzambe mosusu te liboso na ngai, oyo alobi que tu craindras l'Éternel ton Yahvé, c'est à lui que tu rendras un culte. Selon Deutéronome 6:13, mes bien-aimés. Tu vois, ba oyo, ba yebaki maloba na nzambe, ba yebaki oyo ekomama, ba yebaki oyo nkolo alobaka na bango. Yango voilà pourquoi ba boyaki ko obéir et pas Nebuchadnezzar, ba boyaki ko obéir na voix na ye, ba boyaki mes bien-aimés, balobi te, biso tokobanga te. Voilà pourquoi même Yeshua, Jésus-Christ de Nazareth, tango diable ayaki kotante ye na mokanda na Matthieu 4, alakisi Yesu nyonso na mokili, alakisi ye ba richesse nyonso mes bien-aimés, alakisi ye bozwi nyonso tu ya mokili. Oh mes bien-aimés, regardez ce que nous devons savoir. Alakisi Yeshua ba bien nyonso tu ya mokili, alobi soki ogumbameli nga pe o adore ngai, nakopesa yo nyonso oyo. Alléluia. Alobi nakopesa yo nyonso. Yeshua était fatigué, azalaki ya kolemba, azalaki na nzala, mais malgré faiblesse, mes bien-aimés, malgré la temps de la faiblesse, comme la parole nous dit, la chair est faible, mais l'esprit est bien disposé, près de l'autre. Yeshua azalaki na temps ya faiblesse,
azalaki na temps ya faiblesse, mais l'esprit na ye ezalaki bien disposé. Nayebi te yo ndeko na ngai, est-ce que na temps de la faiblesse osalaka n'importe quoi? Na temps de la faiblesse olobi te comme naza na faiblesse mosusu naza na nzala nakende kaka koyiba mpo naza na temps ya faiblesse. Non, naza na temps ya faiblesse nasala n'importe quoi mpo naza na temps ya faiblesse. Mais baoyo balobi te tokosala yango te. Yeshua alobi derrière moi Satan, car il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Yahvé et lui seul tu rendras un culte. Alobi po te komama oko adore Yahvé nzambe na yo kaka ye wana nde yo kopesa culte. Mais bien aimé yo pesaka culte epai na nani? Yo pesaka culte na yo epai na nani? Yo adoraka nani mes bien aimé? Nani oyo yo adoraka? O adoraka nani? Voilà pourquoi ba trois hébreux oyo baboyaki kogumbamela statue ya Nebuchadnezzar, baboyaki mes bien-aimés ko se prosterner devant statue oyo, baboyaki. La parole nous dit Moïse na kati na amati na montagne kokutana na nkolo. Peuple de Dieu o bayokaki mongongo, peuple de Dieu o bayokaki maloba na Yahvé, peuple israélite na absence ya Moïse. La parole nous dit basali statue d'or bagumbama balobi Israël, voici ton Dieu qui t'a fait sortir de l'Égypte. Babandi ko adorer, babandaki kolia, babandaki komela, babandaki kobina, babandaki kosala baje, bazalaki na distraction. Na kati nango mes bien-aimés, mes peuples oyo yokaki mungongo na Yahvé, mais babosanaki na tango moke mes bien-aimés. Na tango moke, mes peuples oyo, trois hébreux oyo, batelemi, balobi non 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 non. Biso tokogumbamela bikeko te, tokogumbamela ye te, baboyaki kogumbamela statue. Baboyaki kodecevoir Yahvé nzambe na bango, baboyaki kokende mosika ya maloba na nkolo, baboyaki mes bien-aimés kokende mosika ya maloba na nkolo, batelemaki. Nkolo alobi na Samuel na mokanda na 1 Samuel 15. 1 Samuel 15 10, la parole nous dit, Yahvé alobi na prophète Samuel, il a dit, je regrette d'avoir établi Saoul pour roi, car il s'est détourné de moi et n'observe point mes paroles. Tu vois, Saoul, oyo azalaki roi d'Égypte, aboyaki koyoka maloba na Nzambe, aboyaki kogarde maloba na Yahvé, pe adetournaki na maloba na ye, aboyaki mungongo na Nzambe. Nkolo a regrette, ndeko na ngai, mtu ye pe ozosala, malgré tout, mtu nkolo azo regrette, na ndenge etabisa yo pasteur, mtu aza ko regrette, na ndenge asala yo, mtu aza ko regrette. Mais ce n'est pas encore tout late, mes bien-aimés. Ndeko yo za kolanda ngai, yo oyo mtu totambolaki nzela moko, oyo esepelisaki Nzambe te, yo oyo mtu togumbamelaki bikeko, mtu toadoraki d'une manière d'une autre, oyo longolaki oboyaki koyoka maloba na Nzambe, olobi te, maloba ya Nzambe wana eza ya kala. Nga na kosala selo nga na kotambola selo bato baza kotambola, na kobeli susu na maloba wana te. Mais bien aimé olobi te, tika nga nasala oyo, po oyo nde eza malamu, yo moni oyo yo zosala nde yango eza bien. Saoul aboyaki koyoka mongongo na Nzambe. Saoul aboyaki kosala kotambola selon la parole de Dieu. Aboyaki. Or la parole nous dit que beaucoup na Nzambe tokoki kolongola eloko moko te. Tokoki kolongola te, la parole nous dit, Yeshua dit, si longtemps que les cieux et la terre ekoexistaka, ata moko te koki kolongwa. Tokoki kolongola ta maloba ne moko te. Mais combien de nous, mes bien-aimés, toza ko changer maloba na Nzambe? Combien de nous, toza kolongola oyo nkolo aloba, po to remplacer na oyo batu baloba. Alléluia. Toza ko remplacer oyo batu baloba, mes bien-aimés. Toza ko remplacer oyo batu baloba. Prince de l'ordre. Tomoni awa, nkolo a regretté po a Saoul aboyi ko garder maloba na ye. Saoul aboyi ko yoka mongongo na Nzambe. Saoul a ke msika, nkolo a regretté de la voir
établi roi d'Israël. Ensu yo pe nkola aza koregrete te mes bien-aimés. Na etamboli na yo, na comportement na yo, mitala yo moko. Kola aza koregrete te, peut-être koloba na nga, no nga nasali mabe te, te nga na kimi te, te nga na yibi te, me tozosalela kaka nzambe moko. Oyo alobi bokosala ba image mosusu te. Ensu yo ogumbameli image te, moza mosika ya maloba na nkolo. Ensu togumbameli image te, moboyi kobéir la parole de Yahvé. Oboyi kobéir voix ya nzambe na lolengo ozotambola. Car la parole nous dit, le péché, c'est la transgression de la loi. Tangu yo buki mibeko na Yahvé, ato boyi ogumbameli bikeko te, me na moko oyo eza kobuka, otransgresse déjà nyonso. Alléluia. Otransgresse déjà nyonso, mes bien-aimés. Otransgresse nyonso. Prophète Élie alobi na ba Israélite. Alobi pendant mokolo nini, bokozala kaka tous les deux côtés, bokozala kaka na position te, bopona côté nini oyo bino bolingi. Ce qui est le Saint d'Israël, le Dieu qui nous a créés, qui a créé toutes les choses, est votre Dieu. Boye epai na ye. Soki eza bal, soki eza oya mokili, soki eza ba oyo bazokonduire mokili, mais bien aimé bokende epai na ye. Alléluia. Bokende epai na ye. Ye nde aza nzambe oyo abongwamaka te. Christ alobi oyo akoyoka nga soni na miso ya bato ye mpe akoyoka soni, mes bien-aimés. Bible ebi Elia akiti ntango Elia ye nkolo alobi bato na yo bimisaki babungi. Elia ye akuti bango bazogumbamela bikeko. Elia apanzaki. Toyebi sort, mes bien-aimés. La parole nous dit le salaire du péché c'est la mort. Le salaire du péché c'est la mort. Bato oyo banzambe abimisaki na kati na Egypte, bato oyo nkolo abimisaki bango, bamonaki miracle, bamonaki oyo nkolo asalelaki bango, bamonaki baprodige oyo nkolo asalelaki bango, me ntango bakomaki, me bien aimé bakotaki na terre promise te à cause ya désobéissance. Bakotaki na terre promise te à cause ya désobéissance. Babandaki kogumbamela bikeko, bapesaki nzambe mukongo, baboyaki koyoka mongongo na nzambe, baboyaki kobéir la voix de Yahvé, baboyaki kotambola selo maloba na nkolo, bandimaki batambola selo ya bato, bandimaki basala oyo bato bandeki kosala, bagumbamela bikeko. Yango nde bango bamonaki malamu, mes bien-aimés. Sort nango bakotaki na terre promise te, bakufaki wana, me nkolo abimisaki bango po te bakota na terre promise, me bakotaki te. Mais bien aimé, soki okodemere toujours na masumu, soki okodemere toujours na esika oyo ozali na position ekopeshe yo po okota royaume de cieux, po omona bokonzi na likolo. Oh mes bien aimé, Christ revient bientôt. Tango tokorenye na ye pendant 1000 ans na se na moi oyo, soki okozongisa makolo na yo, soki okosokola bilamba na yo, nde okokota na ye, mes bien-aimés. Kosokola kaka na libanda te, me na kati na yo, motema na yo esokwama. Repentons-nous, mes bien-aimés. Repentons-nous na oyo toza kosala po tomona bokonzi na likolo. Praise the Lord. Hallelujah. La parole nous dit que nkolo asalaka miséricorde na ye. Alobi asalaka, apinisaka oyo azosala, apinisaka mabe ya baparent epai na bana na 3 tina 4 génération ya baoyo baza koyina ye. Alors ntango yo oyini nzambe, ntango yo boyi kotambola na maloba na nzambe, nkolo akopinir, mes bien-aimés. Ntango yo boyi kotambola selon la parole du Tout-Puissant, nkolo akopinir ba génération na yo, akopinir ba descendant na yo. Oh, même si tu es en train de prêcher, même si tu es en train de faire des miracles, totala histoire ya Saoul asukaka, mes bien-aimés. Asukaka wapi? Tango yo obali kotosa nzambe, talaka na nsima na yo. Yo oza bien parce que omoni kozovivre. Saoul azalaki na bokonzi, malgré to aboyaki kotosa maloba na nzambe, malgré tout nzambe aregretaki, Saoul ademeraki na mokonzi. Mais sort na ye ezalaki wapi, mes bien-aimés? Nazoba na ndeko na ngai, Bible dit Seigneur apinisaka. L'Éternel punit jusqu'à 3 et à 4e génération pour ceux qui se haïssent. Ba oba yinaka nzambe koboya kotambola na makomi na nkolo
eza koyina nzambe kokende mosika ya parole de bacommandement de Dieu ozali koyina nzambe oboya kotosa wana eza rébellion oza korebelie contre les saints d'Israël. Pourquoi? Parce que oza koboya kotosa maloba na ye oboyi kotambola selon sa parole mes bien-aimés oza kosepela kotambola selon batu yango nde eza masumu. Repentons-nous mes bien-aimés afin que badescendants na yo bazala malamu près de l'autre afin que badescendants na yo bazala na bomoi bazala malamu. Et la parole nous continue à nous dire toujours na Exode 20 na 6 la parole nous dit et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations à ceux qui aiment, à ceux qui m'aiment Elohim et qui gardent mes commandements. Tu vois, quand on a dit à ça la miséricorde na ye, tu n'as 1000 générations, na ba oyo bazo linga ye, pe baza ko batela mibeko na ye, pe baza ko batela mibeko na ye. Yeshua alobi na Jean 14:15, alobi si vous m'aimez, gardez mes commandements. Abi soki bolingaka ngai bobatela mibeko na ngai. Bible elobi nkolo asalaka miséricorde na ye tina 1000 générations na baoyo balingake mpe babatelaka mibeko na ye ndenge moko na père na biso Abraham alingaki Nzambe mpe abatelaki mibeko na Nzambe. Voilà pourquoi nous sommes bénis à cause d'Abraham. Voilà pourquoi nous sommes appelés les Israélites à cause d'Abraham, mes bien-aimés. Ceux qui ont pas kondima, ceux qui ont pas obéi na mibeko na Nzambe, ceux qui ont kolinga Nzambe, pe oko garder mibeko na ye, mes bien-aimés, kola ko pambola ba génération à génération na yo. Ako pambola génération à génération na yo, mes bien-aimés. Ceux qui ont kondima, soki okotosa mibeko na ye soki okolinga ye akozala pe na yo lolenga azalaki na Abraham mes bien-aimés akozala na yo lolenga azalaki na Isaac na Jacob mes bien-aimés akomimonisa na yo lolenga azalaki na David akomimonisa na bomoi na yo. Pourquoi? Parce que soki olingi ye okogarder mibeko na ye. Oh, l'amour ne peut pas exister mes bien-aimés sans preuve d'amour. L'amour ne peut pas exister sans preuve d'amour mes bien-aimés. L'Éternel nous a dit tu ne te feras pas l'image taillée. Okoki kosala image taillée mpona kobumba melango. Mais combien de nous topesi maloba na Nzambe mokongo? Combien de nous tokoma kobumba mela oyo eza ya mokili? Combien de nous tokoma koadore oyo eza ya mokili? Tokoma koadore mbongo. Likolo na mbongo moto akoki kosala n'importe quoi. Likolo na mbongo ozosala n'importe quoi à cause de l'argent. À cause de l'argent ozosala n'importe quoi. À cause ya nzala ozosala n'importe quoi. À cause osombelamba ozosala n'importe quoi. Ozoteka nzoto na yo. Pourquoi? Po ozwa mbongo. À cause de l'argent ozosala nyonso mes bien-aimés. Qui est ton Dieu? Nani nzambe na yo? Nani nzambe na yo? Yeshua alobi, Jésus-Christ de Nazareth alobi na biso na mokanda na Jean 15:10. Abi voilà pourquoi si vous gardez mes commandements, vous demeurez dans mon amour. Soki bino boko batela mibeko na ngai, boko umela na bolingo na ngai. De même que moi, j'ai gardé les commandements de mon Père et que je demeure dans son amour. Lolenge moko pe ngai na gardaki, na batelaki mibeko ya papa na ngai pe na umeli na bolingo na ye. Donc soki toko garder mibeko na Nzambe nde toko umela na bolingo na ye. Ndenge moko pe Christ agardaki ba commandement ya Nzambe pe awumeli na bolingo na ye mes bien-aimés. Agardaki mibeko na Nzambe. Voilà pourquoi alobaki na Satan, il est écrit que tu adoreras l'Éternel ton Dieu, celle que tu rendras un culte. Pourquoi? Il est écrit dans Deutéronome 6:13. Il est écrit, Christ alobaki, il est écrit. Pourquoi? Parce qu'il avait gardé les commandements de Yahvé. Il avait gardé maloba na Nzambe. Yangwana lobi aza ko demeurer et pas na papa jusqu'à présent. Mais bien aimé soki yo ko garder, soki yo ko umela, okotambo na maloba na nkolo, kolo akomona o mes bien aimé.
nkolo akomona yo, nkolo akomona yo po te ye aza nzambe, nkolo akomona yo longola bafoto oyo tya na ndako, sokola elamba na yo, sukola nzoto na yo po te yo ozala bien mes bien-aimés. Naye kotala Christ. La parole nous dit dans le livre de Marc, pardon, Marc 15, 17 à 18, et la parole nous dit, Christ oyo alesaki bato, Christ oyo asalaki miracle, Christ oyo asekwisaki bakufi, Christ oyo apesaki bomoi na ye mpo na ngai no tozala sauve, Christ oyo asalaki afungolaki bato miso, Christ wana mes bien-aimés, innocent. La parole nous dit, bakangi ye devant Pilate, baza kopose bakestion, balobi bolingi nani, bolingi Barabas to bolingi Jésus-Christ, le croix des Juifs. Mes bien-aimés, bato Yesu alesaki, bato Yesu asalelaki ya ebele, bato wana bandimaki bacrucifie Christ, bagangi crucifie le. Mais bien aimé, aime na comportement na yo, mais bien aimé na le tamboli na yo, mais bien aimé na ozo sala, ozo kanga crucifier le, ozo boya kotosa maloba na nzambe, ozo changer maloba na nkolo, ozo changer ma écriture, ozo kanga crucifier le, baza ko crucifier Christ, na bomoi na yo, ogangi crucifier le, ozo ganga mes bien aimé, na comportement na yo, na ozo sala mes bien aimé, ogangi crucifier le. Pourquoi? Parce que bato ba ganga ki, ba crucifier Christ. Alobi aza chemin, ba crucifier Christ oyo aza chemin, ba crucifier la vérité, ba crucifier la vie. Peut-être c'est ça ce que tu es en train de faire mes bien-aimés. Nakozanga koyoka maloba na nzambe, nakoboya kosalela ngo na bomoi na yo, nakoboya kotambola selon la parole de Dieu. Oza ko crucifier Christ. Et la parole nous dit, pendant que bazokanga crucifier le, tango bazwi ye bake na ye balatisi ye ekoti ya nzube na moto oyo balobiki aza mokonzi, balatisi ye robe ya pepo, balobi elamba ya bakonzi ya motuya, bamemisi ye croix na nzela azokende na Golgotha. Oh mes bien-aimés, baza koyemba, baza koganga, baza koadorer Christ, le roi des Juifs, le roi des Juifs. Mais si bogangi déjà crucifié le, et si balatisi ekoti déjà crucifié le, et si balatisi roba bokonzi, balobi crucifié le, pendant que bazo kende na ye, po ba kende koboma ye mes bien-aimés, batu baza koadorer ye, mes bien-aimés baza koadorer nzambe, olobi ngai na servaka ye, ngai na yebi ye, mozo boya kotambola selo maloba na ye, oza ko rejeter maloba na ye, bato baponi Barabas, balobi bolingi Barabas to bolingi Yesu, bato baponi Barabas, ba rejeter Christ. Dans notre temps mes bien-aimés, bientôt eza koya, oh peuple de Dieu, bolingi Barabas, bolingi samedi, dimanche, to bolingi sabat, oyo kolo aloba, bolingi dimanche, oyo eza Barabas, to bolingi samedi, oyo nkolo aloba eza Christ. To bolingi samedi, oyo nkolo apesa mes bien-aimés. Alobi toki toko garde, yango nde eza signe. Bolingi Barabas, to bolingi Christ. Bolingi dimanche, to bolingi samedi. Mes bien-aimés, choisissez. Soko zo sale la nzambe, si tu connais le vrai Dieu, tu dois choisir Christ. Koza lokola ba oyo wana te, malgré tout ba liaki, malgré tout ba monaki ba miracle, malgré tout ba tambolaki, malgré tout ba vaincre ba monaki, malgré tout ba boite ba tambolaki, ba kufi ba sekwaki, mais ba ndimaki, ba crucifier Christ, ba ponaki Barabas. Ba ponaki Barabas mes bien-aimés. Mais yozo pona nani? Olingi Christ, tolingi Barabas. Olingi dimanche, tolingi samedi. Oyo nkolo atia, mes bien-aimés pona, pote ya zanzambe. Et la parole nous dit, nkolo aye koloba na Caïn, na Genèse. Alobi na Caïn, certainement, si tu agis bien, tu relèveras ton visage. Mes bien-aimés, mes collègues, peuple de Dieu, ceux qui bosali malam, tokotombola bilongi na biso, tango Christ akoya. Soki otamboli malamu, okotombola elongi na yo. Soki Christ aye, kolo continue lobi, continue koloba na Kaya lobi. Sorry. Et si tu agis mal, les péchés se couchent à la porte
et ses désirs se portent vers toi. Soki osali mabe, soki odemere na jour ya dimanche, soki odemere na koservir, na kocelebre bafeti ya dimanche, me bien aimé alobi masumu eza kolala na porte na yo, me nkolo abetisi te, abetisi te, alobi mais toi domine sur lui. Me bien aimé, yo nde domine likolo ya mabe, eza yo nde moto kozwa décision. Me bien aimé, eza yo nde moto koloba non nalingi susu masumu te, eza yo nde moto koloba susu non nalingi kotambola selo mokili te, lobi yo moto koloba te nga nandimi baboma nga mpo na Christ, na kotambola selo la parole du tout puissant, na kotambola selo la parole du tout puissant. Me bien aimé, la parole nous dit bato bacelebraki bamonaki nzambe basalaki statue d'or mpona koadore, mpona kogumbamela, bakomaki na terre promise te, bakufaki. Me bien aimé, le salaire du péché c'est la mort. naye koyebisa biso soki yo kondima, soki yo kotambola na ye, soki yo kolinga ye, nde okozala sauve. Me bien aimé, nde okozala sauve, nde okotombola elongi na yo. soki Christ aye okotombola elongi, parce kotombola elongi ezolakisa joie. mais soki okoboya okodemere na position na yo, me bien aimé, nde okozala elongi ozala na se, okozala oyo bible elobi esika oyo bato banda kolia mino nuit et jour, kimia ekozala te. mais par la grâce de tout puissant, bible elobi nkolo alingi biso, alingi biso. me bien aimé, soki okose repentir, soki okotika kogumbamela baidole wana nde okomona bokonzi na likolo. me bien aimé, efo koyeba nini oyo oza nango, eloko oza kogumbamela non nakoki koteya te, nalata elamba batya elongi ya mutu ya munene, natelemi naza kopreche, nazolakisa peuple de Dieu nini, eloko nini oyo oza koadore. me bien aimé, eloko nini eza libanda te, eza na kati. repentons-nous sincèrement, korepentir te ke natiki kolata pantalon, kose repentir te ke natiki kolata soki bamini jipe, kose repentir te ke natiki kolia boye. non, na kati ya motema na yo repens-toi. mes bien-aimés, ndimela yesu masiya ko mokonzi mpe mobikisi, garde ses paroles, ses commandements. soki okogarde mibeko na ye banda l'ancien, na Jean 1 elobi na biso que au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole c'est lui-même Dieu. donc Christ azali dia na commencement, ye wana pe oya kokufela ngai na yo, abi soki tolingi ye togarde mibeko na ye, boya kogumbamela bikeko, boya kogumbamela nyonso to ya mabe, ntango wana kobanga nzambe, ye nde aza mokonzi na biso. me bien aimé, nzambe abomba batela mitala lisusu mpo te ye aza nzambe. na nsima na se ya video oyo me bien aimé, na se toatache 10 commandements na se wana, soki oklike okobimisa 10 commandements, alors ça va te permettre okoprint yango mpo otya na ndako otala bacommandement oyo nkolo apesa biso totambola selo yango. ce n'est pas seulement les 10 commandements, na nyonso me bien aimé, nkolo alobi amour, tolingana, tolinga nzambe mpe tolinga. alors kolinga yango nde globe bacommandement nyonso tu. me bien aimé, l'amour ne peut pas exister sans preuve d'amour. okoki koloba te kolingaka mutu soki bapreuve ezolakisa te kolingaka ye. nakoki koloba te ke nalingaka o me bien aimé soki nazotosa yo te, soki olobi nanga boye naboyaka, olobi nanga boye naboyaka, olobi nanga boye naboyaka, ti okolinga obi te, nakoloba nde su te ye ayokaka te. mais soki okoyoka me bien aimé, message oyo repentons-nous, comme nkolo alobaki na Kaye, alobi soki osali malamu okotombola elongi na yo mpo tozala ensemble ntango yeshua akoya. nkolo abomba batela soki oza na besoin ya kokonaître vérité. me bien aimé, mpo edirige kokota na mboka na biso, na mboka na papa ntango yesu masiya akoya. s'abonnez-vous massivement dans notre chaîne YouTube. me bien aimé, ETV Trompette, s'abonnez-vous massivement dans notre chaîne YouTube. Kolo akozanga te na kokanisela yo, soki oza na besoin ocontacte biso, email adresse eza na se, bacoordonnées eza na se, contactez nous. me bien aimé, kolo akozanga te na komona yo. partagez ba video,
partager mes bien-aimés, s'abonner, un tout dans ndeko moko yo ko sauver, oyebite, oyo aza na besoin atombola lisusu elongi na ye, oyo aza na besoin aforcer po asala malamu, po akotela bokonzi na likolo, oyo akomi désespéré, alobi te ngai nalingi kotikala na masumu te, nalingi natombola elongi na nga, nalingi na se repentir, nalingi nayeba nkolo, mes bien-aimés, partager video, ntango yo ozo kopartage, kola kozanga te, na komona yo, na kokanisela yo, nzambe alola, mokeli na nyonso, le Saint d'Israël, c'est lui qui ne change pas, c'est lui qui ne ment pas, le Dieu des promesses, amona moko na biso, Père, cette pambolo potoza malam. Papa, tu as dit que la lumière soit et la lumière fit. Tu que tes lumières na yonkolo ekote na bandako nyonso ekolanda biso. Oyo aza maladi, papa, pesa guérison na bomo ya moko na moko. Oyo aza ko traverser ba moment difficile, kolo yondo yebi, kokisela bango selon mitema na bango pote yoza nzambe. Que ta miséricorde yave na vie ya ndeko mwasi ndeko mobali oyo akolanda video oyo nkolo mimonisama pote yoza nzambe. Que le sang de ton fils unique Yeshua HaMashiach ezinga ndaku moko na moko kolo pote yoza nzambe na pamboli na netoli yo dans le nom puissant de notre Seigneur Yeshua HaMashiach nde tobondi tolobi amen. Ozana ozana nkolo abumba abatela